boyoka nezate et komiti ya kokanana ya kosimba na tina nzoto. Donc bana matete oni britannique balobi bien oni britannique soki ba moni Redi Amis ata na balabala pembeni kaka ya matete bakolia ye ba. Il y a chaîne Bisso YouTube Kin Yabana Kin allez check. Vous s'abonnez massivement à Wande et si vous avez besoin d'informations sûres, vous avez dans la source, il y a politique, il y a des missions de vous s'abonnez massivement. Oh nyaso ana posa monanga, oh nyaso ana posa yokanga, oh nyaso ana posa solaranga, yaka na kin yabana kin. Kin yabana ya kin et y a une idéologie à danser. Les lois endimami partout dans le monde. Mututu andimi yango. En tout cas, merci naba réalisateur nabiso, merci naba équipe nabiso oyo ya Kishasa o bazo sala boulot comme il faut. Balobi Jobu reza tombé, matos et vandi na bana yakine ya bana yakin. Boulezo salema awa na plateau na bina kin ya bana yakin. Donc eza site moko ya sika, en tout cas bon s'abonner massivement. Bon s'abonner vraiment parce que awa actualité balobi tozane derrière actualité biso na actualité kakaboy. En tout cas merci beaucoup, merci à tous. Je félicite Peggy Wache, merci na ba conseil na yo mon vieux moté ma Clarisse Badjikile, merci na ba conseil na yo vraiment ekiti mbala mo na motema quoi, ekiti na motema. En tout cas biso awa toza ko sala moi banalisme que par rapport parce que Congo na minute yo depuis papa Lutumba Kufi trouble. Or, Dey Ezoya, nano Dey et comité, ba problème et l'ékinde, ba problème moula. Ya famille paille, ba musicien bango moko boyogan, exact. Et puis balobi tina bana quartier, bana lingwala, très fâché. Alors, tous comprendre qu'est-ce qui se passe. Awana Djobour, hier on était là, tozala kiwana, to feta qui vraiment pour na kokanisa papa nabiso papa Wemba, 3e année. C'était des dégâts graves, inondation à craquer, beaucoup de images, donc proposer une image wana, et ça là qui vraiment à ce indicateur, c'est bien, bandeko nyonso baya qui vraiment pour na kokanisa papa Wemba, je vous félicite vraiment, merci à trop, merci Yamingi, nzeta mbila powerful, balobi bien nzeta mbila powerful. Akabi mbongo loko mususu do mbongo et komi nango donc otambola no likola mbongo. Hein, balobi nzeta mbila en tout cas, merci à trop na o salaki pour na kokanisa papa na yo, papa Wemba o salaki ebele na musique ya Congo, o lelo yo biso nyonso bana na nyonso ba fali kupa, ba Redi Amis, ba Feregola, hérité Watanabe, Jibewera, pourquoi pas, tout le monde même Kofolomide, biso tout obima, toujours na idéologie avait beaucoup. En tout cas, merci à trop, merci à Mingi. On est là parce que Redi Amis et puis vient Abisso Wase quoi, Boyoka Nezate et comité ya kokanana ya kosimba na tina nzoto. Donc bana matete oni britannique balobi bien oni britannique soki ba moni Redi Amis ata na balabala pembeni kaka ya matete bakolia ye. Donc il faut venir Abisso Wase quoi à calmer babiloko yo. Hein, parce qu'il y a un influent côté wana à calmer babiloko yo. Bazowe la nini bangonyo soba. Bimé pas fait beaucoup, ba aider fait beaucoup. Hein? Redi Amis c'est bande couper ça papa Wemba Banzembo. Et puis Wase quoi bande qui peut couper ça papa Wemba Banzembo. Tous le roi Nzembo oyo. Bon, excusez là de fois, même si on a rien balrola bangote parce que na musicien té. Moto soki awe, mbako wela se biloko ya atiki na sima. Hein? Babiloko wana. Soki Maria Rosate nani akoyeba na sima. Nalingaka bana na ngai go. Nalingaka viva na nga go. Siktu nalingaka bandeko na nga. Osomon, donc patience mamba, nga pe nalingaka yo. Vraiment. Donc et ça ba œuvre Oyo vient à Bisso Wase quoi apporta quand même na viva la musique et ça rapport na kotombo la viva la musique et kendeka kaliboso Redi Amis aza parmi ba musiciens ya viva la musique o basala ba disque album na kati ya viva la musique
donc ezala te lelo boye na ebite ba peso que espace ya nzembo pamba olongwe nzembo suka succès musicien longwe misusu mona espace kaka ya vocal ya pamba zolwa Robinho Mundibu hein vient la biso tonne de la forêt après ça espace kaka ya vocal ya pamba lelo comme leader na kwa naye mais Redi a Messi patient qu'il est à 8 ans naye na vivre la musique a sali ba disque ba nzembo belé et ça là ba succès ya danse mais azalaka na vivre la musique alongwate donc baza batumi balé oyo ba porta quand même un plus et pas ya Papa Wemba alors bazo yo kanate bazo wela nini bango nyoso ba parole bango nyoso basala ka banzembo bango nyoso baza pe ba musicien o baza na succès lelo bazo wela nini vieux kutu troisième année à Pamba déjà pagaille hein balobi vena biso azo balobi bailo kanto il faut zonga ba système vraiment côté ba boala ouais ba système veut doser côté voilà en tout cas voilà quoi ezaka ambiance ya plateau des alaka donc boyokani ezate vena biso sikoyo azo kita corps eso kita Kinshasa bientôt c'est pour bientôt d'ici le 30 ans il faisait déjà na Kinshasa ce qu'on a habité jour en eza ndenge nini est-ce que Redi Amis bakokutana na vient biso wazeko eza ndenge nini jour wana et vous allez te banzo pas wazeko albini vers big na aro mais mayenne mushima ta pas vient à sportif pratica bani donc hein ba mettre côté on a besoin la souple pener au simba pona sinote mutumora wole mama belé quoi voilà quoi donc il faut toyeba pourquoi ba musicien plutôt boyo kanezate alors gouvernement bimisa mbongo moko boye mokonza mboka bimisa mbongo pona ko support toujours musique ya Congo mais tant que bino moko ba musicien boyo kanezate bomoko ezate au mona kotomba national azo diminuer vena biso artiste danser chaque Congo au mona boye Redi Amisi tonani azo boya viena ye donc so mona teke boyo kanezate fali kutu na faire kutu bayoka na bangote hein Erita watana balobi yena ane moto na tembedo bango etali ete marana bango yazo le kaka ka finga ne wera comme il faut bon ko finga te mais alobela quand même maramba wera m 100 moi ba réserve ya ratende to lobela yango papola maison mère hein papola maison mère de fort tout ba petit ba oleka leka bazo palola ba artiste mususu ba journaliste mususu lelo yo totanga kombota kenda poto abima bazo finga wera son bazo loba za mukolo koko tika donc eza pe moi bilo mususu ba pa tu refi ba se retrouver dans ba prison karapona ba makambo yango biso ba oyo moi Jules Senghor Nazar journaliste mutute plateau na biso yo ezaka ka to lobela makambo musique naza tozo sala ka ba analyse ndenge ba ndeko na biso mususu ya ba politicien côté wana pe basala moi ba analyse na bango biso pe to sala yango na ndenge ya musique na ndenge ya faute quoi na ndenge ya faute ba o nyonso balingaka biso bo s'abonner moi je suis là to s'abonner massivement pour na tozo ba information assure donc dès wana tango zoya na biki ezala moi nungu kozala nungu kozala parce que ba kanda ya bato ezana ba mitema na bite so ezala ba bagarre bana lingwa la pe bazozela bango pe bana kanda ya mutu na bango moko boye ba oyo batikaka papa na biso lutumba tango azalaka na maladie via loba ya moye moko a se retrouver pe isolé ba via o pe bakenda ba poto batikala kuna tamwa kode ya maneko yate via na biso waze kwa aida papa lutumba aida ya participa na banzembo mona via zali ache longi na ye na ba clip voilà voilà, il faut accepter quand même makambo oyo vient na biso waze kwa ça. Donc et ça exemple moko à suivre. Or bato banga basala ngo ça bato yo bazala na via lutumba avant même ba via waze kwa pembe na ye. Tu vois? Donc vers se retrouver isolé. Ya ngo pe bana lingwa la bana kanda le jour ngo o ya na loyenge il faut royebela, il faut vraiment royebela kozala mo ekenge ya on a lobi ba mettre jour wana ba sala maman na boulot. Ba mettre ba sala maman na boulot et puis na ebi ke ba policier na biso Congo bazala na temps plein encadrement des autres za ngote mais moi kenge et l'esprit a bien quoi donc vient na biso waze quoi na Redi Amisi baza batumoko et na ngoka mutumoko idéologie kaka ya vie beaucoup bas travailler na vivre la musique ba porter un plus na vivre la musique
Redi Amisi aza mutu o il faut qu'on dise. Redi Amisi il faut qu'on dise artiste wana. Et puis Redi Amisi a ramené muta ba polémique té. Et quand vous savez biso tant tu vas na plateau tout le belani kambona parce que quand vous biso Redi Amisi tu bien na tu es bien kuna polémique té ya finga raté alo baraté. Mais le lobe a décidé côté le ma parce que papa ou maza papa nae. Tant on lingi pour ça la net kaka azala droit ya koloba. Et ça normal toi na démocratie. Na sa swana. Na yebi ke ba OEP ya mopanzi wana bokanela ngate ngala lobika kaka po eza musala na ngai quoi ya koloba kaka pour le bateke na kota lingwa la tena bima na tetete na opasula na ngaka et pour na botama kuna na pe mona mopanzi wana quoi to leka na biso kaka na ndenga mabete banzembo Redi Amisi sala et cartonna les lobos ceux ba jeune bazo courage à koluka vie c'est grâce à Redi Amisi sa bande ko yembela mna bolingo vraiment te aye bolingo te yazana ko encourager ba jeune au push bango na ko travailler koluka pour te s'en sortir lobi ozala mutu banzembo na ebele motiva biso tout yango moni wenge tango yaki na ba idéologie moko ya bongo donc Werenson ayembela plus ba motivation à vivre ba jeune ba to luka jibe pia na koto na zoke na bolingo donc ba beti système wana le bake yango moni ba wenge cartona ezaka ka idéologie sa baboule et bimia na vive la musique yango moni même papa wemba benga vena biso waze quoi mukwa bongo na ko benga Félix waze quoi mukwa bongo à mon niveau donc na santé ce ko ba niveau ba vie wana pembe na ba vie beaucoup nde bando sala ba fox ba vie beaucoup donc ba vie moko ba monument ya musique il faut bango bazala ini pour te ba petit na bango bazoya sima balanda idéologie na bango nde bango balanda ba idéologie ba vie pe vous comprenez un peu donc ba o pe bazala pembe ya ba musicien hein bozala na moi ba conseil ya bien pas ba musicien les ala te que verso musique ida go na bête yo bête ga ba simba ba ni non moderne to tiana se de kambo pa lobi to me kan pe ko analyser yango alobi pe ma bête to me kan pe ko tala pourquoi alobi boué vous comprenez un peu donc et ça na sens wana en tout cas na komi koti kabino parce que ton na biso e koki na remercier vraiment Jomar hein balobi mo pandi Australie wana yonde mutokangi yango Jomar mon ami vraiment Jomar merci à trop et puis Peggy Wache Clarisse Bachikile et c'est quand na Bruxelles donc on boit vraiment batte belé telelo parce que tozela dès na biso koma Kishasa soke komi à partir wana ndeto ko ba ko développer mara mususu pour na ngai lelo na bukeka awa boucle